Johnny, il y a une vieille. Mbote balandi nyonso ya Congo ya sika 1.com wabino molobeli Johnny ya impie l'homme à la taille de Jésus mbote lelo na yambi lisusu bokechwa ya mbope komanda eso bien parlé baya baye bisabiso maimanso ezali koleka ba information nyonso ndenge bo bengaki bolobaki na yambi bango po ba éclaircir biso mbote bokechwa ya mbo. Mbote l'homme, ha, Johnny Aipi, na ilungi ya Yesu Masiya. Ok, merci, Wayambo. Mbote, komanda Yesu. Oui, mbote mingi, Johnny Aipi, merci mingi na ose déplacé le dimanche. Pour moi, il y a télé, Johnny Aipi a kende pe église, donc, Yesu la kisabino, ok. Johnny Aipi a za koraya, andi milana Yesu, yangwa mi pesa kombo Yesu, donc, mbote mingi, Johnny Aipi. Ok, merci. Torokende mbangu na likambo ya Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi, biso nyonso, batu nyonso mokili mobimba, toyebi Félix Tshisekedi akomi pembeni ya Vital Kamerhe. Kasi awa, bino ba kombatan pe batu nyonso yo, bolula IDPS. Loko la Félix Tshisekedi aza mwana ya Tshisekedi wa Mulumba. Loko la komi pembeni ya Kamerhe eza malamu obeteli maboko bosepeli pe ayaki awa na Brussels asalaki conférence awa avant tokende pa ya Bokechwa ya mondenge ya lobaka yo onyata nanu yo pe okendaki conférence wana me na yoki sangwete bino bozape ko tsaye kotindika e donc ko soutenir ye eza ya solo likambo. Non, en tout cas, merci mingi Johnny Aipi na question ana parce que na ibike bato ebele bazozi la réaction ngana Bokechwa ya mbo par rapport à conférence otoleka ya Félix Tshisekedi. Na kendaki na conférence wana étant que membre ya IDPS, na kendaki na conférence wana parce que makambo wana na mona ki eza ko engager mboka na biso. Et comme naza patriote, naza résistant combattant et naza gendarme du peuple place nyoso ba olobe ya makambo ya Congo na kozala wana parce que toza lisusu na 1990 te toti ke la ra classe ya bato moko boye famille moko boye bato moko boye po basala makambo ya Congo te. En tout cas ngana zolo bango po ba musuba ba katinga naza mwana rebel hein? Papa nanga za ki rebel penza mumbisto ba bunda donc esprit nanga deja ezalaka soki mutu alingi ko hypothéke mboka na kozala wana après na ko défendre mboka na ngai comprendre eza ko lobaki na kendai na conférence. Na conférence makambo elobama ki kuna mosusu na zangi nango d'accord te na tango na zongi na ndako lisusu na tali na monike eza ba biloko mosusu oyo Félix alobi tant que Félix parce que eza engagement ya IDPS ezali na engagement oyo ya mutu Félix mais Félix a engagé directement IDPS na makambo ya zo sala parce que tango atelema ki wana après discours na ye alobaki IDPS a lancé ki makri moko ya IDPS ça veut dire IDPS déjà aza impliqué na makambo Félix azo sala donc tango na kendaki kuna eloko parmi babiloko na sepeli na ngote eza tango Félix parce na ozo ma moke po na kota na sijene eza na place moko alobaki par rapport à ba refoulé oyo ya Brazzaville alobi Kabila a kotisi ba milice ya Mobutu ba DSP na ba kuluna akotisi bango na Congo po basala insécurité. En tout cas ngai nazaki touché makasi komona ke Félix akolo babilo kwa ndenga wana te parce que depuis batwana ya IDP ya nini ya ba DSP ba bima na Congo ba katisi pa sa suba kima ti lelo ba boma mutute batwana ya ba DSP ba boma mutute ti lelo ninga balubake bato parce que wana eza discours ya bato ya Kanambe to la nalanda bato baluba mingi na ba RTNC na sana tana bakotanga bakomo na bango te ezaki discours na bango ya kwakize ke nini Sassou aza ko kotisa ba DSP na Congo po ba ya ko déstabiliser mais esalinga pas si komona ke Félix a répété lokwana
ke ba kotisi nini nini na rapatriement wana ba kotisi ba alobaki ba milice ya Mobutu ça veut dire ba DSP ba kotisi bango ba zongisi bango na Congo na ba kuluna po ba ya kokotisa ba ya kosala insécurité na Congo est-ce que bato basala ka insécurité na Congo est-ce que za bato ba DSP non eza ba DSP te bato o basala ka ba nini insécurité na kati ya Congo Félix il fallait dénoncer bango mais yo moni te ke Félix Siko a pesi position aza sima ya Kabila pe azala deja sima nae mais comment ba msusu ba koya bo beti bango Félix Tshisekedi aye boyambie na kimia na boboto nini kobanga bobanga kato nini bobanga ka Félix Tshisekedi non yo mingala banga moto te na bitu epse ke na mwana rebelle na répéter ango na mwana rebelle ya solo nazolo baboye tang nazoki nena makambo ajon pour comprendre que nazaki na conférence tozaki na église té pour makambo isto lo ba amen té biso to ba combattre ko lo ba amen kaka una yo lo ba ki nini tang ozaki devant Félix Tshisekedi na ko ya pour ba peuple to ba comprendre pourquoi le na lo ba makambo biloko Félix a lo ba ki po nazaki na ngo d'accord té tang a lo bi makambo ya ba kuluna ke azongi si bango ba sala insécurité mais bato oyo ba sala ki oyo babande ko boma bato ya IDPS na période ba élection ana hein eza ba kuluna oyo kanambe a arma bango pourquoi pas a dénoncer nde mutu oyo aza ko armer ba kuluna wana ke alobaki ba kuluna est-ce que aussi au moins 130 000 kuluna bazongi sa bango 130 000 kuluna je pense place wana en tout cas nana za si naza d'accord té na Félix ya ko akize peuple na biso ke baza ba ba despé après baza ba kuluna eza mboka na bango soki Brazzaville a boili bango mabele na bango bazana droit kozonga na bango mais retour na bango eza kolobateke yango nde ko créer insécurité na kati ya Congo eza mabele na bango mais lelo soki yo okomi ko iskolobake e ba ba DSP donc ba milice ya Mobutu bazongi na bakuluna po ba Kabila nani bakotisi Kabila kotisi bango po ba yo créer insécurité en tout cas Félix Nanaza d'accord té batwana ce sont des congolais oyo bazana droit na mabele na bango ba bengani bango na mboka mosusu ndenge lobi pona makambo ke tozo banga Félix moi je ne pense pas qu'il ngana ko banga Félix hein mais bon. Botaki lumba lumbe lumbe té ba msuba ya ka wa rozoatin rotelé maté non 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 Félix ayaka kawa marcha kana biso ngana kende kuna pona ko yokaye c'est quoi zo marché suna binoté té toyo kana bien jusqu'à présent Félix a la kisi position na ina noté mais a la kisi poza sima ya caméra na conférence wana omoni batwa IDPS na Kinshasa déjà parce qu'il faut que ko batwa IDPS balingi el susu ko considérer bande ko na biso il faut que considérer aussi ba déclaration batwa IDPS ya Kinshasa biso toko kota na makambo wana wana eza makambo na bango interne ya parti na bango toko kota kuna te mais comme ça engage le pays mais parti wana IDPS comment on va partir ba combattants yoso non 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 bon mélanger te non ba combattants vous ala sima ya IDPS te pona ebi combattant tout aza membre IDPS non non c'est faux ndenge lobama c'est faux c'est faux biso toza wana to soutenir OK commandant eso nazozongelo na kena epa ya wayambo olobani na makambo ya Félix Tshisekedi bon noma na remercier non commandant eso bien parler pour te dire toujours commandant eso bien parler na remercier Johnny Ayimpi na komisi nzambe ya Congo pe le roi du Congo Jésus-Christ na nzambe ba koko na biso o ba défendre mboka wana omoni Congo Congo eza MPRT po Mobutu akufa MPR kende Congo eza paluté po moni toza kuloba wa lobby mboke ko citer Congo eza paluté to koma su Congo eza IDPS Congo eza IDPS Congo eza aparicoté Congo eza MRCT Congo eza propriété ya batomi satuminete Congo za nation Zaïre za nation le lot diaspora telemi partout dans le monde po za nation zaïrois en danger nation zaïrois toza esclave na moment o naza koloba longwa 1997 tango ba rwandais ba kotaka ko banda ya esclavage ya peuple zaïrois je m'en fous na komba Congo. C'est moi qui respecte komba Zaï. Na Zaï, na sali tour ya Zaï,
Nazaire nazalaki na pe malgré pas ces zalaki. C'est moi nazala na passe que nazala na na pété. Nazala na passe, pe nazala na pété et comme grave. En bref, ba discours ya Félix pour nanga na luba eza makambo ya IDPS ne commandé so lobby. Mais ça n'engage peuple congolais. Ba combattant baza ya IDPS. Mais IDPS ezara batuna yango comme tu as parlé ko batu bazana batuna yango comme te ngana eso to appeler peuple la biso. Pour nous sommes les leaders. Biso to sale la propagande ya ba leader mon côté. Mais nazwa ki chance il y a 2006 il y a soutenu Jean-Pierre Mbemba nazwa ki chance il y a soutenu Étienne Tshisekedi 11 pour un changement na 2016 aux chance il y a soutenu Nani na soutenu Murtouté ngazana action militaire ça fait ngai au tout ezala Félix Martin Fayulu bango tout au ba sa ba ventir na bango pour na ba Congo na Congo. Toi, na mo nebite ben intellectuel Félix Alubara français qui toko nebite en anglais yango yango ndeza ramaele tene lemso ekena ba buzoba poto moni pe Lula bobi Lula président Lula ya Brésil azalaka coordonner ta coupe du monde des obete pa na bango to moni même na Haïti président za musicien mais rébellion na mboka na bango te. Mais pas la biso toi là bata diplôme ndenge na ndenge toi na plus de 12 millions de morts. So botika ba ventir. Botika ba ventir toko bomana pour la mabela Congo. Toko kata na mike mike. Tango Jean-Marie Le Pen aboyi Yannick Noah azali nationaliste ya France, to moni jamais François Hollande ko kangaye. Tango to moni na barre de verre nationaliste flamand, tout le monde n'a jamais roi Philippe Atini ba militaire bakoro kangaye. Nous sommes les propriétaires de cette terre là, le Congo Zaïre. Toi on a droit ya ko défendre Congo. Ya to lobby boy. Diaspora congolais, peuple kinois et kinoise, congolais nyoso azana ba 11 régions. Il n'y a pas d'élection la 2016 na Kanambe. Pour tous en occupation 1 Tozana ba Rwanda botay ko kitana avant-hier n'aéroport Andolo plus de 300 indé Tozana ba Ougandé bana 4 bana 7 Tozana tête à pays Arido Hippolyte Kanambe le fils de Christophe Kanambe et madame Marceline c'est Rwandais touch Tozana Rwandais touch Léon Kengo Adondo papa polonais papa basaka na mboka wana te na lobi na basaka na mboka wana te. Congo ezaya caméléon te Congo ezaya rubero te soki bino bande ko nangai ezaya IDPS MLC palu toko tuna bino toko tuna kizenga contre rente ya Congo pour la nani ndimaka comme premier ministre ya Kanambe toko tuna Jean-Pierre Mbemba pourquoi ndimaka 1 plus 4 na tango occupation toko tuna le monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba pour la nani ndimaka élection il y a 2011 tandis que yé aloba ke élection za la rabatricage pour la nani ndimaka ya auto lobby les peuples congolais ont témoin peuple congolais Tshisekedi wa Mulumba c'est le fils du pays a qui n'a droit tout soutenir yé to ba ki ke il y a les changements lokwa ndimaka yango biso to pousa ki on bref to iza pour la polémique té mais toujours ba likambo ya Congo. Ya to lobby boy ba discours nyoso oyo Félix ya beti awa na kusenga na Félix arrêté biloko wana immédiatement atika biloko wana iza conseil atika exemple kokot sa Tshisekedi na buzoba caméléon ona baka vital camé na otanga communauté commune koma caméléon akoyi ko manipuler été. Tozoni zanga mobutu et pas la biso ba mongo babi o maki fafa ao kumbola ngoya motabo maka tata nayo abali mama na eleti Kanambe boma mobutu abala bobila dawa zanga sala alliance na ye zanga ninga zana
zanga mobutu akotikalaka jamais koko mata et que nous nous sommes vivants akotikalaka jamais oza tanga pardon te pour le mboko to vani ba Belgique na ba France na ba Grande Bretagne tango Hitler a s'occuper na France na Belgique ce qui général de Gaulle a pardonné ba to ba bumaka ba français mais leur France est tonga mabuti to avia ngote ya to bi zanga mobutu. A côté de la même Kokomara comme c'est des zones, il y a Congo Teta que nous les combattants nous sommes vivants. Tolobi boy, Congo est un mindelete. Il y a un Tolobi, il y a monsieur Félix Tshisekedi. Ce que vous savez, discours naé, il faut être capable de quoi. N'a pas su entourage naé, pas passé conseil. Bisous tout dépassé, on les a battu théâtre. Mutuka on a dépassé, on a redémontré politique à Congo. Parce que je connais. Le Congo, Congo est bingai. Na yebi Zaïre est bingai. Na yebi, nagalsi, naza le seul combattant, on a tari Kosolwana, président Etienne Tshisekedi wa Mulumba, pendant 20 minutes. Ah! A expliqué ngai, isaba secret politique, na koui ko dénoncé angoate. Tshisekedi a sali, ou ya koui ko sala. Aluba, aluba te, place ya souki, ba Congolais, si 72 millions de Congolais, moins 12 millions de morts, ça fait un gars, non, Johnny a eu, puis là, commandé, so, tu bota ma mouki, poto bête, la bato ma boko. Yé, puis ça, n'a, na, Congo, poto, n'a, na, yoto, longwa, zaï, Congo, poto, ya, poto, toi, y'a, mon pépé, toi, y'a, n'a, avion. Ah, bon, bah, camion, la, bisou, t'otin, n'a, l'année. N'a, bah, bateau, et qui, n'a, bon, t'as la, bisou, na, Congo, bah, n'a, goutte, bah, ça, l'effort, y'a, goutte, ça, l'avion. Na bato mais biso tout ça akuta ta tongate ata bougite bougie la biso ba français belé na monoko yaunga na pesi conseil na Félix Tshisekedi atukuluka e oyo komi moma mabe tulingi so ba conférence de presse on a dit il fait si là et c'est po ya kozala te na sima ya o azala moto ya ya caméléon te azala moto caméléon te. Tant que papa n'est pas vanigné, il va vanigné. Félix, il t'a dit qu'il s'est ça. Aïe, il s'est dit qu'il s'est dit discours dans ma sina. Et c'est Félix a dit bah il se passe dans le Congo. Pour aïe, il s'est dit qu'il a dit qu'il s'est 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 dit Félix il est fort. A quitté l'aéroport en Djili, aucun hôtel au Vandi. Au lendemain hôtel, ok, t'as tout l'ambassade, caméra zo benga yo, nanana yina motomoko, caméra yina voiture, a tout le mango, Félix Tshisekedi d'aye balobi, a yina noté. Alubi soki Félix a été moyen à recontacter. Ça fait, caméra zo manipule Félix, ça Félix a yé ba, oube ba signé ba kor moko mbongo, loko bango ba lula mbongo. Commandé so loba ki, papa aboti, papa commandé so, azala ki, rebelle. Nga papa langa plombier na mbandaka. Plombier atsaka mabende po to melata mai. Mama langa oteka ta pilipili na kwanga. Mais le non a du chance de défendre Congo. Pourquoi nga na boya corruption? Pourquoi yo boya corruption? Pourquoi yo boya corruption? Mboke za na occupation. Tant commandé so atuna Félix Tshisekedi. Yebi sabiso est-ce que Vital Kamerhe aza congolais ou bien rwandais burundais? Soki Félix alinga ka Congo clair alinga ba Vital Kamerhe quand même okoli na Congo mais nationalité noza Burundi na koya malembe place wana ngai na zwaka oui polele polele nazalaki na ndeko ya Zakari baba Baswe aebi singa akamwe ndenge nini Zakari baba Baswe abetara lisolo ya Vital Kamerhe te et pourtant bakola quartier moko tango ba Vital Kamerhe ba kimara guerre ya 6 jours ba yaka ba ndovana na quartier moko ndenge na Kinshasa oyebi na ba Congo na biso partout bazalaka kobenga lopango neti bovandi o bayanzi mo bazalakana na so bozana mbujima ebandolo bokene na lipango bayanzi wana. Et pas y'a ba Vital Kamerhe, bazaye koloba, bo kende pa ba Rwande wana. Alobi, kalate ako panza, ndekwa. Ouais, mais, Oyo lobi koutou, y'a golobani. Alobi ke, azoka mwa Zakari baba baswe ndenga loba kayango, te ti lelo. Mais, avant to continue,
vraiment na rosenga na batu nyonso biso to boyi corruption biso na boya na nga nyonso mais ba matériel ezoku faka biso toza na besoin na sengi na peuple nyonso o alandaka biso o alinko sunga musala oyo toza na besoin ya ordinateur ba laptop toza na besoin ya ba caméra toza na besoin ya ba micro oya moni akoki kosunga na 5 euros 10 euros 50 euros 1000 euros numéro de compte yango wana botinde la biso mongo bosunga pe musala oyo po presse nde mutu esalaka makambo nyonso soki bazwi bino presse esili bateki batu nyonso bazlie bambongo nga wa bino na tikali pona osale ya bino musala bosunga bosunga na ebite wa ya mosoro oloba nini. Mais il y a un message moko munene na ebite parce que moni biso ba ba zairwa kande tozoli la yango moni fe nzamba sunga makambo yo lobi na sali ma rapide parce que kongola bosa na na seconde botei bango siko ah Johnny bolobi bien ouais munene so ndenge bolobi lobi na tonga bosane to ebite ndenge nzamba sala peuple wana to lobi boy Johnny ayimpi azana problème Congo ya sikiza malade to na besoin bato o bazana États-Unis Canada France Belgique Allemagne o azana ordinateur portable ya kitoko apesa Johnny Aimpi o ya moni azana micro caméra ya kitoko po caméra oyo ekwe ya ki na Suède kune pa ba pasteur ba ba ya bandumbistique boy bandumbistique c'est va passer à Bandumba babulisa ki Johnny Aimpi ya ontolobi numéro à compte ya ngwana er mo pe tolobi boy bo sepeli si mitema na biso ke Johnny Aimpi abengi biso bi wayambo en tout cas na tali compte boy e comme 5000 na tali compte boy comme 6000 lobi pe Johnny Aimpi ke na fina ka sombi ordinateur portable na ba micro ya sika to changer bande konangai to changer to kufi plus de 12 millions de morts bako senga bino bata mabende bozo pesa bango bango balingi na zo mbongo ya gouvernement po ba sepela te yo ko sabilo konate alors yo ko sabilo konate po na Congo gouvernement zalaka te na Congo toza na occupation yo ko li mbongo makila te parce que yo botama oneza yo za les propriétaires de la terre do mabilo na yo pe na olobelo ko moko Zakari baba baswe na ebi ko wangana Nebe ko wangana mais botika otungisanga et si bozwa César ngadi yaza asalara ba reportage musala na salilara pona gouvernement yozali kuna bozana batwa na poto bazali ngai naza mupanzi ya peuple donc jamais na kolia mbongo wana te bazo benga ngai na komana bango na ebite komanda eso yoro ba bon yo komana il faut komana bango kala pour siko batikali na journée mon andamenet il est là na lobby mais yango ngana zoka ma bango bazo ya ko luka ko pesa na mbongo siko on est à bavantir peuple diaspora ba ko soutenir ce n'est pas l'argent mais mututu il faut vivre so il faut vivre parce que bitumbo yo zo salele ki makasi to na besoin pour bango ba mona biso na bandako il faut Johnny Aimpi aleka ponga na kosala role ya Johnny Aimpi. Johnny Aimpi aza journaliste résistant et puis aza porte-parole ya peuple congolais et puis aza combattant. Ndenge nga na zoloba ndenge Johnny Aimpi zoloba je crois message on a reçu commandant eso zwa koni peuple congolais ba pelisa moto bayana changa madesu na makayabo balamba rapide parce que ngonga libération comme. Ouais, merci mingi Bujoni a impi en tout cas. Soki bomoni mwana mbale a lobi a pesi oyazaki nango. Boyebi afanda musika pona bandeko na biso pété ba yebite o bazali banda. Johnny Aimpi afanda na Liège. Biso to na Bruxelles. Botala no transport oya auti nango kuna ya watu futele lokote. To pesi ye lokote. Ye mo wachi mwa moyen na ye po aya ku filmer biso. Bozo mona ke toza moyen na ba intervalle belé ya ba émission. Tandis que tu as un belle photo loba, ils ont commencé à faire une caméra en haut. Ba pasteur au bazar professionnel en béto, ba pasolango. Parce que tu as commis un sérieux problème pour un pasteur. Et pourtant, biso toujours ça, la moussa là, où ils ont un pasteur. Un pasteur, c'est celui qui protège le peuple.
biso toza ko dénoncer tozo risquer tozo tia ba vie na biso en danger plus que même ba pasteur wana oyo ba pasteur biso caméra tala Johnny Aimpi ba risque azo zoa bandi na biso quand on dit journalisme eza blaguité ba tozo ba okufa na ba omoni journalisme eza blaguité tango zo dénoncer ba toyo ba ibi mbongo makila bazana ngo ebele makila pona bango c'est rien du tout bako boma elobika pona magambo asala po bino bo monaka o akindaki bo babomie wana boko misiko o tosa nini po toti na mbongo tosenge pa na bino peuple congolais mutu nyoso o ya landaka biso po tosa besoin en tout cas to dénoncer parce que to komi na phase moko ke kanambe abandisko ko accélérer asala génocide asala ba makambo ebele mais moi to bande chaque fois ce qui toi dénoncer ngo to ebisa bino ke ce qui biso to dénoncer awa ba to aner ba benga biso ke bo sali bien eloko bo inga salema ekalé parce que bino bo dénoncer ngo mais to ko sala ngo nini parce que ba pa ba nini ba pare ezate matériel ezate yango to zosenga pa na bino peuple congolais bo aider biso eza Johnny impité bo aider biso po chaque jour chaque fois ce qui tozan information to bengi ya ba transport biso mo to se débrouiller mais ya ba matériel to comme un peu na sérieux problème pour na ba matériel po to bandolika chaque fois yango na ngona benga ba tunyoso ya Danemark ya Norvège ya Suède ya Allemagne ya France ya États-Unis Canada boza ebele même na Afrique Angola bo benga ka biso mingi tozo linga to lotsengi bino tia 1900 euros te 10 dollars $10 dire onyo so ebike e ko sa ke po e contribuer na quelque chose tozo senge pa na bino en tout cas bo aider biso de façon to continuer na ko plexa ka message pour na ko dénoncer occupation waya mbouto zo déjà ngo banda o pesa mbon na zo la ksa exemple tala na kené ko samba pour na makambo ya ba ya ba poli ya makambo ka ya komba ba ben singai jugemeza je crois le 24 le 24 juin na 9h30 na tournate na makambo ezalaka ba Gloria na ba Glody do toza toujours bomona bino moko ke toza ko bundela mboka bato musu bazo sa ba vantir na Congo bato musu bazo se kabiso bato musu bazo sa n'importe quoi ngayo na grosamba ifina zo bavuka mbonge zate ifina zo bavuka na sengi appel pe na numéro ko tiawana kongole to ko denga ifina zo bavuka mi bale mi sa tout pour le 24 et akalate o za premier o to sova vie abana wana siko na zo zila oya camerounaise o bafundenga na a remover donc na ko samba le 24 juin lelo o to zo lo baka makambo lelo to boya musique pourquoi nga lelo nzamba espiranga na bimisaka banzembo na sala ki album a ale moloto soki lelo bah dans quelques exemples 30,000 exemplaires Johnny a eu par au souffrite dans Robin Sambongona na sommelier ordinateur na sommelier micro mais je crois na bim sera 1,000 exemplaires bah cédé à mon ezanandako congolais lingi ko somba bah cédé ba kofira ba jibira mais oyo za makamba très nécessaire à mboka bah za okipété mais tout monde ba renvoie miso mais bah zo e baté ko zo bundela mboka tozo buna moyen ya koleksa message yango wana yango tolobike ne to vandia batu to ba soutenir yo ngala osamba le 24 juin na 9h batu bazola na ngai boketu ya monango no samba pona Congo premier appel ba benginga le 24 yango yo na 9h pona nini nazo kufela nini nazo kufela mabela ba koko na biso Bobé na anga na téléphone. Ouais, merci bolobi bien. Bosukaka bolobi bien. Bos mais bo soutenir biso. Hein? Bo soutenir biso. To comment le autre ça makambo plus que c'est quoi? Avant tout ça makamba mine ni fait tout soutenir peuple. Pour nous sommes ba leader juste. Pour le lobby so to ka na mbongo, mais kanamba ça kenda kala. Mais congolais comme tel bongo mona grandeur abatote mais nzamba yebi. Et puis toi ici batoke na m'attendre to kota muzindo le 28 pardon le 28 za grand marche awana na Belgique marche à munene et ko banana garde du nord tina garde tina Schumann yo to sengi bato tout baya marche wana makama minene ali tozo dénoncer mais to auto ici bino bolanda ke biso pe to komi na bakokoso tozo lobela bino mais to komi na bakokoso to komi na problème na ba justice na ba makamebele soki boza ko soutenir biso pete
moi exacte nazana avocate soki botinde nga bambongo te duna kuno samba ngai moko po bo comprendre que na ebite na botama na Zaïre na zobundela Zaïre na 5 minutes que na li ambongo na poche accident te ko bo ketcho ju mosi a moto po ki nduma na ngote na mela ka masanga te nyoso na zo kufela Congo. OK, merci toujours continuer mais wayambo poto ke nembango est-ce que boyebi ke ba changer déjà constitution lelo eza déjà 4e jour bon mana era rana makambo yo atabo boyi lelo lobi borondima en tout cas boyebi biso tozo travailler ensemble na Johnny Aimpi toujours amingi ba information na bato ba kaka ya bato ya kanambe ba benga biso parce que bato nyoso balingi ete information oyo ba uti ko signaler Johnny Aimpi na bato na bino kaka ya terrain kuna o bazana Kinshasa bozo ko ka ko publier te bolo ba ke bosi bo changer constitution te po boye belo nini bozo préparer biloko o botindi wana na niveau ya Angleterre bande kuna biso batindi basomba moi 3000 matraques électriques en distance oyo ko sala ke soki peuple abimi baboma ba beta bango omone yango tozo senge pa na bino peuple congolais biso tozana pona ko informer bino poso ite informer bino te lobi boko mona ngo bokama donc constitution va changer déjà kanambe achi mutu makasi ndenge ko aibike liwande zo landaye donc tozana commentaire te biso toyibaki ke akokene na li rwana mais biso tozana esengo ninga changer pour ba parler na ba moni siko ke ba pesi ko ba combattre réseau ke Kanambe c'est un terroriste. C'est un terroriste, il est en train de terroriser notre peuple. En tout cas na za commentaire mingi akolobate, na zo singa pa na bino ke place nyo so bozali boye ba ke constitution ba changer sa vie Kanambe a déclaré guerre na peuple. A déclaré guerre na communauté internationale. Donc biso toza après to e ba ki ke to ko mabongo. En tout cas, tous après pour nous combattre. Ok, wayambo. Oui, merci Johnny Aimpi. Bon, pour la bise, c'est victoire. Il y a Dieu tout puissant. Victoire de Oyo, il y a Alain Moloto. Victoire, il y a. Pour toi, il y a besoin. Tout le monde a cimetière à Alain Moloto. Na Floribert Chibéa. Malgré tout le monde a cimetière à Arma Tungulute. Na Bazanate. Et pour tout le monde a cimetière à Cédric Nyanza. Le moment est venu. Ban à Londres. Tozoluka adresse place ba matraque électrique on ezali kanambe ya komanda ngona kata Grande Bretagne je crois après be mission tozona papa Johnny et kena noté ezana Londres je crois fait que ne samedi boko nozo ba matraque on a partout place ezali po bokanga yango kanambe sa bomi plus de 12 millions de morts kanambe a touché constitution ya Congo je crois article 220 a touché yango yango tobi bana ISC bana Unikin bana Ista université Malula université protestante betidia nyoso o bazana kata Kinshasa moto tout a préparé guerre o azana mbeli o azana machette o azana lance-pierre il faut tout sauver Congo wana bona na ba distraction na te Kanambe c'était sanguinaire Kanambe c'était deuxième Hitler du monde yena Kagame na nani Yoweri Museveni ba changer constitution bande kunangai diaspora congolais to se préparer en guerre en masse diaspora congolais bande ko ya Belgique bande ko ya France bande ko ya Suisse bande ko ya Hollande bande ko ya Grande Bretagne bande ko ya Suède Italie Espagne Danemark Afrique du Sud Canada États-Unis, Angola, Gabon, Kenya, partout ba Congolais boyali, c'est le moment, la vie ou bien la mort, to sauver Zaïre pour n'avenir à Banana Bissau. Ba Rwanda ba sali, deux ans bazoki somboka na Kidip, le roto telemi, un imposteur, un irrétré, un vagabond, oya tondisi ndako ya munene, na ba lengo ya or. Nakata Tanzanie bande kolangai Kanambe atondisa
ndako munene ya balengo eza na Tanzanie aluka place ya koteka ngo ba lobby communauté internationale ba bi ba kosomba ngo te po ba orwane za makila ndenga zana aza ya kosambwa biso tolinga kito koma nena suka nenyi wana pona tout ça la démonstration ya force ya otorbi congolais moko o atanga mi congolais congolais so disant ba politicien ya obozala ki ça bolo bela biso makamba élection te c'est fini toke na élection na étranger te parce que tango Hitler général de Gaulle le 18 juin 1945 tango a se réfugier na kata Grande Bretagne les États-Unis d'Amérique Angleterre Espagne, Italie, Canada, Sarateke, général de Gaulle, Basi, Hitler, Assasui, France, Bokeneka, Bossala, gouverneur 1 plus 4, na Hitler, jamais général de Gaulle, Assaraka, 1 plus 4, na Hitler, général de Gaulle, Alukaka, Balie, Naye, pour libérer Mboka, Naye, Pei, à libérer Mboka, Naye, on va appeler ça, Roissy, roi de Gaulle. Biso toko negocie na o toa zala sima ya kameleon o wabengi kamer kongole nyoso zala sima kameleon o zala sima ya ruberwa o zala sima bizi makara o zala sima janet kanambe bisengimana boye bake bozako vivre ba er na bino na kata kongwana il n'y a pas de negociation il n'y a pas d'election avec kanambe il n'y a pas élection na Congo élection to sala yango biso na biso Johnny Ayimpi Boketu Wayambo Pichu Shongombo Christian Bola Alongo na star le talent de to sala élection na Bodombo ya biso ba congolais élection na occupation za la raté bokosi peuple congolais trop bo manipuler okay. Bino bolula mbongo bo manipuler peuple congolais que kondima ba rutele lo ya Rubero Mose Ruberwa atanga ta brésilien te. Ponani. Mais aza retro. Aza retro. Talab nani nalo Janet Kanambe. Asa le fort ya kotia moi nyanta ba me elongine zo simba te. Mais balobi bangonyo soana bazana ba banini bazana ba or mais bazoko ko te kangote. Mais papa le mulota lo bakini. Ale muloto baki boko bimana ba oro na te ba oro yoko me la bino kilo. Me bala nda profesi ya papa ale muloto. Moi je crois que nde to sale mission emisyon koya. Nazana ine, ça fait ine rube 40 minutes. Ya mate ya papa ale muloto. Oti la peuple congolais. Papa ale muloto asalo baki. Noso, o ale muloto alobi. Boketu wa yamba lobaka. Komande soa lobaka. Kutino Ferlando yewana. Awela Congo. Yango to lobi ke. Inya pa. Oti ka ba vanti. Bino kutu bo botama na Congo wana soja bana ba politiciens bo vivre aka na sous sol la Congo bo teka na no safute bo yi pasa ko teka maite bo bi pasi ya kokatia na brazete ba beta bino et puis na bitumba ngono sur le kana Congo en 2006 na 2011 ba to bakufa kaka peuple bana ba politiciens na bakufa kate lisasi moko ezota mona politique nzambe na ngai ndenge nini ka peuple congolais ba kufaka nzambe peuple na kufaka me ba leader politique ya Congo ana oya lokuto ba o ba compagnie kanambe bana ba kizenga ba japembe ma même ya président le Tshisekedi est-ce ba si ba zwa masasi bana japembe ba tanga kao bana mususu ya kizenga bazasu na ba États-Unis bana ya président li bavanda kawa na Bruxelles mais bato bakufa ka peuple congolais to fungula miso to tika sentiment soko zana na biso to zana nayo so zana biso te to zana nayo te biso to za ba combattant to za ko lobangwa na nkombo ya Congo to lo bana komba parti politique moko te mais je crois mokolo bako ba komba parti politique ya Boketchua ya mona commander so ha boko suma banyami Kenya ya ntaba commander so bien parler donc parti politique ezo ya déjà mais poto kende wana na utuna nanu likambwa kamere akenda ki ngana bimisa ka kamera akenda ki nanda ku moko na Canada ABC mama wana ya rwandaise alobi
Boben da kaka kaba Congolais ba ebele ba ebele po ba konzi mboko ba bisa ki oza popularité moyen to pesa yo bukonzi ezate ndatinda ka bandegone ba benda ka batu ba yaka ebele po ete ba video wana ala kisaka yango ba mona ya solo ke balingiye mais tango alobaki batu ba yokaki ndenge ba kolo ba lobaka ba mir ezana matoi e yokaki pe asala stratégie lobaka ka minoko ebele po batu ba eba kaza congolais mais Zakari baba ba soyebi ke kamere Rwanda. Tango zo tanga Zakari. Zakari egala kanambe, kanambe egala ya kamere. Donc, tika kosangisa Zakari. Mutunyoso akangami na batoana, aza étranger. Yalingina onazwa mwa tamu, kepona expliquer bien, makambo o ya Congo. Parce que omoni makambo ya Congo, dibiso ngana wa ya mondo te tele minayo, tokondima isute mwana ya tel, mwana ya nani, te, wana ntuka to lobi epoke wana si esila po soko za mwana ya telo sali boye to tiki yopo to banga te biso to banga motote po biso ndeto otia ba vina biso ka riske ba papa ya batu otia ba vina ba papa na bango ba fandi na bango biso batu to zana bana waya mba zana bana sa wadi mwana nangape ya zoku soki na kufi lelo atike lo orfele ba parti wana ba papa na bako ide biso te jo mindongala zana prison batu wana basako ide te sa wadi tango wana osi sakrifye mama nangaza nan jena elak 63 ans comme ça. Ça veut dire nazo tia vinanga danger ce qui le nom na kufi mama nangai akolelanga Johnny okolelanga wa yambo mutolela muto makasi parce que a perdre les mamans à makasi mais makambo tozo na ningina loba a pono lo sai toza na sentiment na mutute nauti ko lelo na salim na salim makasi en tout cas na me se décider na se documenter makasi na makambo kamere na landa kamere na 2004 azaki na Londres. Kamere asacharna ki makasi na za avocat Tshisekedi te asacharna ki makasi na Tshisekedi tango za ina PPRD alobaki ebele alobi biloko moko alobi Tshisekedi a contribuer ki e Tshisekedi na guerre oyo leka ki ba rebel il fallait ki ba indemniser ba rebel après guerre il fait ba futa bango Tshisekedi ali ambongo wana Kamere alobi azana alobi alobaki na za ba roketi wana nazana ba papier wana Tshisekedi ali ambongo ayeko lobake Tshisekedi ninga za wana asinya ba akoria lemera azana ba papier wana omoni a donc azana système ke ya kwakize makasi ko diaboliser makasi po ba croirier vous comprenez Kamere tozo senge pa nayo biso toza ba Tshisekedi te to luka kama beo Tshisekedi asala poto lati sa yango biso to ba to sentimenté bimisa ba prévoana lelo ke Félix atozo bomba monde obukosa biso te Félix okosa biso te nazolo ba paseke na na kamera te na lobaki yango na salle na lobaki yango na salle devant ye na lobaki yango na salle ba image izali omoni na 2011 to moni koma ba utiliser Tshisekedi ba utiliser po accompagner Kanambe po Kanambe avanda na pouvoir parce que il fallait qu'il bazwa un vrai congolais batia candidature na Kanambe na suka ngombo moni ndenge bazwi makambo ango Kanambe a s'imposer communauté internationale oyo lelo Félix azola ko rassurer biso makambo a communauté ya communauté internationale wayambo atuna président Eli Awa Tshisekedi na nini côté nini na Mongomeri atuna ki papa Tshisekedi tango zokende est-ce que on s'est préparé d'ailleurs, Silika qui bat, on a sali pe, Silika qui bat lobby, osa kotune ba question, bo eponani a Siliki. Lelo, bo komi komi Félix, o komi komi melabiso lisu masolo, oye ya communauté internationale na bino wana, erasira kabino kaka, me biso tozo perdre batu. Kamera za ko utilize, nini Félix? Kamera za gina poto awa. Parce que condition, oye ba sengi bango, il faut réunir tout le monde. Il faut réunir tout le monde. Kamera mekaki awe simbite akiti kuna mbangu. Akiti na Kinshasa, asali ba vantir na asali wana azwi ba Marte Fayulu, azwi ba akangisi kangisi, azwi Félix. Aebike mutu moko oya koko penetre na kati ya diaspora, se Félix. Pase Félix to marchaka naye. Yango ba tindele biso Félix awa. Tout ça se nasimango Kamere mutazo bombana. Pour ba accompagner le sous Kamere lobi to moni la na mutu amboka Kamere président. Mais bolobara soki muta pardon commander so bien. Commandant, sois bien parlé. Bon, tu l'as vu place au bruit.
Merci par papa Nalobi Boy. Nalobi Boy. Félix Tshisekedi, diaspora congolais, était que fils ya président Tshisekedi. Ce qui n'ego ya sa conférence. Ne babo zozonga Congo, ce qui to moni on a caméré. On a dit condition ya makila 12 millions de morts babito et bisan Félix. Na ko benga na solo non mais na ben na lobby na l'équipe n'importe eh makamba Congo pour ça qui conférence de presse ou benga nga pété ya ngona na yakité pour na grand leader so benga na oya ngana na oya ngulu ngulu te on baki commander so bien parler que na no nyataye o tcha koni motepela ya auto lobby boy Félix Tshisekedi ne go eu chance ya ko sala conférence ao mutu moko za jaloux ya Félix Tshisekedi azate. Mutumoko akota na vie privée Félix Tshisekedi azate. Soki Félix Tshisekedi asangaja ki makamba Congo te, mutumoko okipe ye te. Tulubi nenge Félix azokenda. Soki to moni yena kamere, atikala na Congo libela. Ayeba ke conférence na asuka yango. Nous sommes déterminés. Tokufi 12 millions de morts. Tomona ka ari di politique kanambe, mwana Rubero akufate. Mwana Rubero akufate. Mwana ya kanambe wana wa di coach obaboti na Olive Lembo akome escalette mama ya ri di politique kanambe tsela e poison ndebo mwana Olive Lembo ndenga zana poison mama ya bota kanambe ari di politique kanambe les Joseph Kabila koma mama ne Marceline mama ne Sifate. Si faza mama ya Janet Kanambe te, kutu Janet Kanambe za mukola sifa. Bomone longi ya Janet Kanambe na sifa. Janet Kanambe mukuli. Mukuri. Janet Kanambe za mukrr. Janet Kanambe, mwana Christophe Kanambe, akoki kobota sifa. Tala sifa, poma, sifa sala régime, hein. Si face à la régime, tozo le nango, tolo bango clair. Janet Kanambe Nengazana a l'accepte so bananaite. Zoé a l'accepte so bananaite. Ari di politique Kanambe, à part bana oyo, oyo aboti monana mobalina, Olive Lembe, aboti na ba congolaise bana ebele. Et puis moi si a Kanambe ya liboso, oyo a rwandaise bana misato. Kanambe présenté bana no ba rwandais, pourquoi zo bomba bana? Soza Congolais présenté banana yo to bona bilongi na bango ya otorobi na Félix Tshisekedi ndeko ndengo yaki osaki conférence de presse ndengo zozonga Kinshasa tika kombo ya Tshisekedi po to mona Tshisekedi atikala jamais koyamba Kamere tout sera clair Kamere atikala jamais kokota na résidence ya Tshisekedi mieux ko fofilete. Ce qui est le cas, c'est que Zanga Salakina, na Kanambe, Yolingo Omema, na Kombo ya parti ya IDPS. On est là, ma camarade, IDPS. Ce qui est Congo, to moni yo lisus to ki sango, ke ozalaki na Kamere. Pour nous, nous allons confondre, binwa, batu ba okufa encore. Kanambe oboma, na kisasa na oboma. Et puis, fenza ba sinyango. Tout le monde Mobutu a 32 ans à pouvoir. Mokola Kenara ta peuple moko atikala okufate. Kinshasa za Congo za terre en Zambie. Nzambe kolinga te ba makila ka geso pana. Kanambe obomi muzero ra Désiré Kabila. Obomi Katumba Mwaki. Obomi Samba Kaput bande konanga Lumumbashi. Boni bino ba vegle boy. Moto boma muzero ra Désiré Kabila ezali ari du politique Kanambe. O baba na ko ben na e komanda Hippolyte. Komanda Avande. Hippolyte. Abomi Aimé Kabila a repassaye. Bobi ti na Aimé Kabila kufa. Bobi ti na Floribert Tshiebwe ya kufa. Po Aimé Kabila apesaka dosye bakendaka bande ko muzero ra Désiré Kabila bakendaka ti na Tanzanie balandaka na balandaka bana ya ari du politique Kanambe. Babenda bango makila basala test Adeni na Aimé Kabila. Ebe tanate. Motazalaki na ba dosyo na Floribert Tshiebwe. Ba Kongole makamu tozoe msabino. Eza serye. Kanambe okokangaite. Okoka komande sote.
Kanambe oko Congo eza yo te. Oza la histoire ya Congo te Kanambe. Oza la histoire ya mboka ana te. Biso tofuka mela yo te. Ozo pouvoir na 2001 nga la zalaki na Brazzaville et pas général Dabir. Kozonga na zongi 2002 na vani na ndako na zu voyage na na tikala kufuka ozali étranger. Yangwa tozo bisa ba bande kuna biso ba Martin Fayul ba Jean-Claude Nvouema bolé mbongo ya ba député na Sénat bolé ebélé. Vous tous vous serez jugés. Bon vous allez juger. Ouais ça maman pardon te. Que ba millions de Congolais ton père de ba Congolais bino bo sala ka fête et puis ya lobi nani Félix Alobi Alobi place OK nani sa soirée azongi si ba ba ministre ya DSP oh Félix yoko si ba Congolais o ba kena na Brazzaville o ba kimaka ba Soudan o ba refoulé bango yo le ki bango te bana droit ya kozonga mboka na bango Mobutu sala de ah Mobutu bakunai na Maroc bakunai na Despe na Sarma Kibasa kufa bakunai na IDPS hein papa Mungulu jaka akufa bakunai na parti nae botika kokosa makambo ko se vanter kamera zande kona bisote kamera c'était Burundi to ligi susu be étranger na tete ya mboka na bisote to boyi be étranger Toboi, o zaraki métis, o to azara o azo soutenir ari di polit Kanambe, Kanambe na Kinshasa toza pri de 15 millions de Congolais bazana Kinshasa, yebango oboma 1 million OK, oboma 100 000 OK, ndenge zana to sepeli ndenge changer constitution, pona biso zali victoire ya Bitumba ya papa Kimbangu, okay. Victoire ya papa Alain Moloto, victoire ya Arma Tungulu. Poto kono tuna ba soda na nyoso. Tokuta na bango. Boboma, bocha fidel bazana wapi. Binu bozalaka ba garde kwa Kanambe. Bola kisabiso cimetière ya Arma Tungulu. Toko tuna bino. Iye le jugement. Celui qui tue par le peuple, perla par le peuple. Ok, wayambo, wayambo, ayima be. Kimia po. Nali nina lo bakasi, na iko banga mingyo. Namboka na biso makambo ebele joli namboka na biso droit ya bato e banakateo okay. Joli ya ipi awa na poto oliaka mango ya e mango ya batuna nga mango ya zamusunya ndenge nini komanda eso mboka batu maina misu en tout cas na lingina zonga makamba kamere parce biso tokotika kamere te na kotika jamais kamere ndenge na zaboye omoni kamere Lelo a komi ko manipuler ndenge ba utiliser ki Tshisekedi na 2011 ba komi ko utiliser Félix. Na nyonso wana bokomona ke kamere mutu aza ko linga ke ba amema batu po yende donc eza demande ba salier. Na bi kamere. Komona biso bana bazo ba te ya kamere. Na uti ko landa ba parabole moko zo loba ke tango gome ko ya ki Boye ko sala système ya ba fourmi. Ba fourmi sa vidi ba ria kanzete na kati. Po boye ko koyi sanzete. Wana ba parabole na ye. Kamere banzete ya ptisha sa ya kongonde ba ria kango na kati. Oya poto ba ria kango te poye zana ba produit. Oye proteja kango ha. Komanda e sa oui? Okolia banzete ya kishasa. Olia ali yango na kati po koyi sa. Biso toza ba manzete ya poto produit bien protégé. Bo luke nanga na poto place bo mona nzete ili ami na kati. Eza la kati. Ça veut dire ba strategi na wana ozo linga olia le batu na kati. Awa ekokota te. Wana nzela te. Ekokota te. Aza nini Félix azo prepare deja batu. Na uti Rolanda na conférence na ya lobby boy. A lobby ke ennemi na ya lobby. Lobi ya wako makamaradi na yo. Félix. Yo mwona ki kamaradi. Ya nini Hitler. Na ba franse. Ezalata. Ba yo koma ba kamaradi. Apre savar ko Hitler kukufa. Biso toko tika jame na politikma koma ba kamaradi ya kamere. Non. Toko koma ba kamaradi ya ba kongole monsusu. Oyo toko jije bango tomonike. Ba zaina bango ba malionete ba itizaki bango. Me pa kamere. Toko koma ka jamais ba kamarade ya kamere selon nenge yozo kanisake soki le lokongo e changer kamere akokoma tokoma ne ba master tokoma ba master te po kamere a contribuer na génocide makasi na kati ya Kongo wana
yango na ngena ibisa yo Félix en tout cas et tant que ndeko congolais nzela oyo zui yebaki en tout cas omoni le to bandi koloba o risque obebi sa réputation ya parti na pour rien parce que to landi déjà na Kinshasa kuna parti na bazana o d'accord te batinda ki opete balobi batinda ki ote donc ça l'attention na nzela o koti soki yo o kolingo tia temena résistance ba combattant tout na zoloba bande ba combattant tout nazoloba zela oyo Félix aza ko apprenté ce qui a continuer prochainement a lingi ko ya ko sala réunion a bo se attendre que to sa to ko sala appel na ba combattant tout ce qui to monika sangani susu na caméra to ko sala appel na ba combattant tout mbala liboso ba combattant oyo ba ko accompagner nani Félix ba ko lumbe lumbe parce que to zo monake Félix depuis mobuta banda ko boko boma bato depuis mamuse bana ba politiciens ba kufaka te hein ba kufaka te kaka peuple congolais muta kufaka biso bato ba peuple tozo perdre o perdre ba famba to na ba famille mais yo ozana yo bien Félix ozo kitaninga za bozo kinde soki samedi soki jin o kitano na njili calmement hein ouais mbo ça fait combien kitakate yo kanisi biso to ba mama te na Kinshasa yo o mata o kitaka après ozo un combattant c'est un combattant combattant za politicien combattant te ou bien osa combattre pour combattre le système de occupation après au comme politicien après nalandi ozolo baké naza ko politicien et na koza combattant mais côté musu na lataka casquette ya politique existe akate na occupation yango na lingina lo baboyé oyo akozo yango mabé azwango mabé biso tolobi boyé toza na kan ya peuple comme Félix asangage aboyi alobi bazana caméra té mais totika na ba jumel là tozo landela soki to monika kaye na kamere lisusu en tout cas biso ngai na wa mbona ba combattant tout oyo balinga Congo toko loba oyo ksingi to loba. OK merci to komi na suka likamba marche bande wana biso tozo senge pana bino le 28 oyo tozo senga boya ebele parce que bomoni demande ya kanambe asala ki demande po ba etouffer biso na bino nyonso ke parce que ba yibike na ba marche nde toza ko dénoncer la ba marche nde tozo betaye yango mona benga ki ba ambassadeur ke bo etouffer mouvement wana mais le 28 oyo tozo senge pa na bino boya ebele na Bruxelles poto la ki se force de frappe encore aye bake mouvement oyo kotika okufa te parce que les mouvement ko ya nzambe boya ebele to bengisi bino nyonso bisika nyonso bozali oyo nyonso ayebike azana moyen ya kosenga même na musala d'ailleurs ko tombe za samedi boya ebele en tout cas le 28 marché le 28 na ko dénoncer makambo oyo bazosa na kati ya mboka na biso. OK merci to komi na suka ezalaki bongo bandeko balobelaki likambo ya changement ya constitution balobeli pe bapesi nani mwana Félix Tshisekedi mbano pe conseil ke asuka wana pe ya misato ezalaki makambo ba matraque électrique au bazo somba na Londres pona koya ko take mboka pe mususu balobeli e bakata ndaku oyo Joseph Kabila atia ba or etonda na Tanzanie kasi baboyi ko sombele yango partout dans le monde balobeli za makila Zoé Jeannette bazana ngona Lubumbashi na Kinshasa moye bateka ngweza te bazoteka ngwe pa ba petit commerçant donc otolobeli lelo ya ngwana pe likamusu tolobeli bosunga ngai bosunga musala oyo bosunga po to continue ko sala bolingate biso to kweya ngana za ngambu ya peuple boza simananga oya za na kamera apesi oya za na laptop apesi micro opesi trépied opesi nyonso lumière ba projecteur bo pesi ezali pona kosunga kaka msalo soki ba botoli biso presse tala ba presse nyonso ba lobela biso eloko te soki boye ba ba vérité ezali po na le kaka po na zwela rabino yango po na risque a vie nanga alors na sengi na bino bosunga merci na baye banso balandi pe merci na baye banso bakotambongo na numero ya konte ezole kawana nzamba kozanga te kosunga bino nde tokutani na mbala ya sima merci merarobe kamwamke na pesi mboti pa ya masa na ngai Kasba Mwamba na Australie na pesi mboti ipa ya ado panzu na États-Unis d'Amérique mon ami personnel na pesi mboti pa le grand Muzandi ya Giroje
et puis na bisi ba combattant nyoso eza l'occasion loka ba changer constitution o le kuvana na bandako le 28 juin tobi mebele to ya ta 10,000 cd ya papa le moloto e kozala wana ke boko ka pe ko somba ba cd wana aide biso na makambo to zanango et puis le 24 juin na ke na kosamba makambo ya gloria na glodi nenge ba funda ki ngai premier appel angoyo funga te pono na beta ki musique ya swede na legi contrat ba to na boy ko beta te eza pona nation ango to za koloba nzambe ya protéger Mama Wayambo, Mama Didi Asso, Baboli Konjoy, Mama Boketu, Mabolonge Inda, pour Victoire à Congo, Izana Ka Oyo, Obiso Watitozana, Commanda, Isona Johnny Aipi, Bozana Confiance, Nabiso vraiment, Tosepeli Mingi, Topesi Conseil, Nabatonio, Sotosali Banalise, Namakambo Iza Kuleka, Ba Rwande, Bazabande Kunabiso T, Biso Tozana 437 langues dialectes, Tozana 11 régions, Tozana 177 collectivités na Katia Zaï. Kamere, Kameleon Kukasate, Oebi politique à Congo ko lekangai. On a beaucoup sani liboma. Kameleon manipule bato oza ko manipule, mais diaspora congolais oza n'espace te. Même na Kinshasa bato bazo la nora po bananjala, babendo 10 dollars po baso bata fufu, balinga kote, mais bato anaka o kabelaka 10 dollars, mokole ko yinda na butube na tongo, Kameleon bakubo mayo. Nzambe a protégé famille, ya Johnny a yi pipo. Po kolonda kuboebi mamu akuka papa ya turubiki mama Didi Asoba Bokechu mwasyo ya banda ku racine tina leloyo oya merite gloire anjambe mwasi ya yambo ya Congo oba kuyambaye na bachipoi parce que a merite mwasi akutana kina Yesu Christ po ebele po ifo kutana na Yesu Christ po o passer na ba désert to boy ba passer ba faux passer O bazoyaka na ba prophétie ya lokuta na bandaka bato ba faux pasteur obomana pe Michael Jackson te Michael Jackson akufa na makamu na ye yango tozolo bake bo faire attention bozala exemple lokola ba mama ni chebeya na mama bazana wayambo asala kindumba na kombate wayambo abundela Congo na ye o mwasi no soibiko mwasi kombatate o wayamba linga bima tomona Wayambo okay. Nazoba makambo ezali ba parabor to kebisa bato uvani bo tanga komba wayambo ne porte kwa wayambo bundela Congo nga sakana na bimala basa ndenge na ndenge ya class okopene na koya teke ndambe espire nga pona bundela Congo na kolinga bande ko nga bana kata komba nga na ndumba te nga na lulaka mwasi ya moto te awa na Belgique na France partout nazo bundela Congo na ngai cause nanga za juste naza un homme juste naza parfait naza saint mutaza saint c'est le Seigneur Jésus-Christ le roi du Congo oya komekana nga ko tout ala na nzambe na ngai au nom de Jésus-Christ notre prophète bokeba okay. Un vampire le loyo diaspora ne motaso baka nation diaspora motatonga mboka le lopo batonga aéroport ya nzili Bolifer, diaspora fout à 50 dollars n'aéroport. Ezali vol. Tola nanano. Injustice. Bazaba vampire. Bazaba carnival. Bagno colibiso. Bamani si biso passe ngonga si e koki. Toko ki kop se tete. Mopaya asa la histoire. Na République démocratique du Congo. Ari du politique en ab dégage. Alex Joseph Kabila dégage, vive la révolution congolaise.